Eh bonsoir bande konanga et zanga ma muluba. Eh, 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 eh nga wana lisuswe. Bande konanga, bande kota na lisolo na lobie. Boba finganga kapona kretiaka chef kutimena bango. Mais ebii nalo baka toujours la plus mauvaise forme est esclavagisme et eh, zalaka esclavagisme mental. omoni bongo soki eningani nzoto nyonso oki kosala fote eloba ata papa na biso litumba simaro kand n esclave edéclare physiquement etre émanicipé me aza kolinga ni kaka azalaka kaka na plantation ya esclavagisme me eza trs grave très grave hmm? nde esika bandeko na biso misusu bazali don bazali bato moko bazali inttutionalized mentalement unsyme econdane de refleshir na maniere moko buyi maintenant c'e bien bo aminto matopetokita la realité aneke mamuluba pa yaka kochanger nani mentalité a batu te jepense que motu oyo aza deja adulte ezamwa pasi obongola mentalité na ye meis mamuluba apartagaka pe point de vie mosusu maintenant nalobi teko Quand des vieux mamelus bayango wana kakande. Non, à la fin de la journée, surtout quand je touche le point comme euh, spiritualité, religion, l'anda c'est qui sonne bon dans ton esprit. Mamelus baza pasteur T naza lakie évangéliste t'ez, na colonisa T batut t'ez, naza dictateur t'ez, naza reine t'ez, naza mutuka yo lokola motunyonsa. oyo ke okay, aosaka qamême ko refléchir d'une manière indépendante entoucas ngaina institution eh, raisonnement programmé et condamné antuca tosoana to kala no nga nazaaka rebelle même avant que je sois concu dans le ventre de ma mère nabandaka dejà rébellion doncanyow nalobi e janin mabundi mamaoyo na nalobelela hmm. eh, na eh? na, na ete me akomi kosekisa ngai nakondima ke mama janine e mabunde francais no eza tres éleve keyanga mpo nalongwaki zaïr nazalaki mwana moke donc yo oleki ngai e na ebite, francais me oyebi ke oza mpenza une dame corrompue jusqu'au dan oyebi epoi nayebi te comeesekue yo okoloba bafrancais nyonso wana oscroar kotanga yango bomoni ngai nalobaka bandeko bato babomi zair eza bato ba ba ya badiplome bato babomi kongo bato ya badiplome yango tango mondele asalaka bakorikilamuna academique aparema mpo na bato mosusu ekoleyedaka me biso bakongolondire classe ekomisaka moto de plu e plu nayebi telemoburikoo kosone kutu bien te po botala kaka baparlemantaire wana don ozomona batu moko coma vousexpliker mutu atondi bafrancai abele na monoko alati baveste azobenga kabila sonautorité morale soki nalobi o nalobi makambo abo ndenge nini mamulu baloba te ndenge nini naloba te komai yo mwasi mamuba, mabulana soki mpe mabundi mabundela limbisanga na komispronounce your last name hmm? otangi ozoloba bafrancais no malamu moto atalitala mwasi ya mulai eh? orataka nde kozala misse me bazaokenda mpe kosala molongo mpona okende koyoka autorite na yo morale kabila mama wapi ata fierté naturelle motu abotamaka na ngo oswana na ngo eceqe na esprit ya bien kabila kozala penza autorité morale ya enkongole na esprit ya bien abandi wapi eh? donk soki nalandi logique na bino antouka eza baali bwajikema oyo eza mpenza boalu bu ajikema donc un voyu moko boy vagabond un sirconcis un varien motu moko auta du néan kifunda moko boy laran lo kotaka ntango azalaka so efe acichampa na ye ayeli biso mwana na ye wana ya nyoka na teritoire biso bacongoles oyo bazanga esprit bazwi baencadre mwana yanyoka baaprendre ye la politikue na kati ya congo epui politique congolaise bokokaki kokenda koaprendre oyo ya rowanda te kaka ya biso botekeli ye sekret bolakisi ye coma ako konganzamelaki bokonzi dans un autre mot, mo kongoley moko azwaki bokonzi ya mboka na ye apesi un espece dun étranger varien vagabon kafare moko boye on nsubima kongole azi apesi yeki bokonzi arenye sur lui pour 18 ans e pendant ce 18 ans la mwana nyoka atore bibende abakisi mwa mas mokie kongole patelemi atali alobi raïs raïs ale na bapapa na bamama lokola yo mabuluna soki mpe mabulena limbisa mpona misprononciation ya combo janine eh? Eh. ale bokei liboso akanyangalakata wana kasenji kasubime bolobi oo aza autorité morale na bino entukas oyooyo ezalaka makambo moko ya aute dimension dificile ya kocomprendre ela danva petite renion la oyo mwa moziki na mou, bino bosala ya baassassin mpo wana tokobenga yango ezalaka kutu ata reunon ya bobeta masolo nationale te wana ezalaka nomama moziki ya baassassin na mwa moziki na bino wana ya baassassin ntango bokendaka na reunion wana nde ye asali nini apesi bino mpe ordre to apesi bino consel siko wana lobaa ngo nalang neni jevoudrais dire msrcongore wanasiko azalaka nini français kilama eh? ubialobakang na swahili tona lingala tona ciluba tona inyarwanda ubia kotisa bino kuria kinyarwanda boyekola inyarwanda ponaebikututabosorolaka nataamonokonini nabareyona binoana yabasasebokendaka mamujanine mabulena me mama talakaata na kitalatala ta te okokomitala te opesi nzoto nayo kilo okokomitala te opesi molai na yo valeur okokomitala te eke opesi bafrançais nayo mwa kilo muke opesi français nayo ata mwa kilo epi boyelaka batu kako baviolation soki pe ya baartikle mbokamobimba tokoma kakabatkakbaartileartile ka na baartile uta chskedleprelkbio artile skipe so 4 ebongo arle elobka nini arile 1 elobkanini arile elobkanini ymbedesartle toyokkaartile abaarlek nabzzbabar nababar kuna oyo nanga na butu afandisi bato tii 3 h du matin tozela baresultat ba, ba election ya lokuta mpo mokonzi na asanomaki président way kokende kosuccéde ye tozla tokkaka 00 chaqe qartier babar esifungwama trement apele soki pe baterrasse eh? kaka babar nana ba baartcle eh? bosakaka bato ya baarticle hmm? ata ye yampanyayembaklakask article 15 eh? sikoyo article 10 ezalaka nini article 11 ezalaka nini 00 soki pe bar 000 elobaka eloko nini eh? tolembi babar na baartikle na, ba na bino eh? ba te oh, kongole aza oh, na nzala kongole alingi amona resultat nayo mpe lisusu mwana mboka kopesaka biso bapromese te oyo yebi okokoka kokokisa yango te o noeloy bato bakofete na kimia yoka balamentation esagmenté kuna na kinshasa eh? basote soki mpe ya mouton eh? na yo eloko a malonga teye lisusu kobakisa lisusu na bambuteilyage comme il fau hmm? toyebi tawa soki ko ozoplanifie kotiela biso basote desaigles basote des cochon tozaeba te mboka kotonda kaka na basote na basoe mboka ya bas na basote oyo eh? eza makambo ya oti dimension makambo ya babar na baarticle na baso mpouna hmm? génerale kanyama yelaka biso makambo ya esprit de mort yo oye na makambo ya ville morte tolongwe na époke ya bamor wana tokomi bato ya babar na bazeoz bar na ba article mama mabulana sokipe mabulana soyon sérieux eh? zala nanu sérieuse mama hmm? ozokokende kodiskute oyo mala leise o yoki na mutema mpo ozodéfendre interet ya nani ya ka, ka roande moko boye kamotuti moko boye dieu créa lhome

epui president aza na botutu na nzoto po azalaka ncirconci ndenge azalaka wana reste na bango batikaka bango ka bongo eyebana nango hmm? mama ponio okende okozwa bababe kuna mpo kende nango na ndako epa bana na yo epui soni te baartikle na baartikle bozalaki kuna na parlema na autorité morale na bino bosaleli peple kongole nini eloko yamalonga te miyibi na miyibi Eh? bokomi kuna specialiste ya koyiba donk bokomi bamillionare miyibi mm? bato mobimba makambo boloba don ozamona penza kabila ko akomisa bino batatakana moko boye bamikolo zero batataka na bajingijingi nde boekabila sala bino talo mosusu a azaka elongi eh. tofinga to te nalinga kofinga kongole te injure ezaka reserve mpo na motuti wana oyo ncirconci wana lespèce de vorien ye ata balobi yo pas d injure ye akozwakaka bainjure ausi ltem kile sur notre sol soki mamo moluba alobi sur ye akolobaka kaka na bainjure soki alingi te alongo azonga kuna na rwanda po tobenga mpe ye te azwaka visa mkoloni akoya na ko mboka na biso alakisa visa po azalaka kongole te asazwtestad mana yake yasolo azalaka mwana ya laura uyaazakutatamupaya tepo mupaya azakamee mutu topesa autorisation aya wana azalaka nani mutu akotaka nandaka batusaautorisationd ndeboye mwana wanaazalaka voyu wana oyo atoraka bibende wana voyu tala ndenge ake kokontamine ndeko na biso olive lembe na baaside olive azalaka na sante tala mabundi tala mwakingo tala ndenge uh, kozalaka ko na mobala aza insirconci tala ndenge nzoto nyonso olive ekenda hmm? akoma na elongi ya ethiopie akoma na elongi ya unicef elongi ya mawa hmm? elongi ya yesu kanisela ngai nimporte quele momen nde longi nani olive lembakoma nango eceque batu normal baza kasu na bilongi yabongo hmm? sante nyonso kendame mutu aza vivante hmm? donk mutu aza na formilia yezu kaniselanga hmm? hmm? me nalobi nani mamumabulena tikabaoetika bakoneri, bakoneri po normalement mani deboul nage il faut sala na desoudre ko desoudre na parlement na qui présidence wa na pé normalement na qui présidence na parlement bin ami balana mama il faut légibus ala desoud desolu s'occuper desolu po mo connaissant autorité morale muto nomaka muto poayela biso baagenda yake banyarwanda bazalaka bakongole yo mpe ba na bato ba na, deux, na yo bozalaka eh, bo no bo na bino bacrompu ya kala toyeba bino don namoni te nte vo2 mtumooazatort mningao ook ozoatae tilombo binoboto bonomaaye ntango boktaka na runiona binoya baasassin mokonzi nay autorité no moral alobelayo teke tilombo azalaka normama pour vous wana osalasb

babarbazebaba alingala sequa hmm? kaka babarbar baarticle eh? debulonage micrc boza kaka bato baterme kaka bato kaka ya baterme eloko eh? e ebomi mboka eza baterme na bino ya bafrançais oyo hmm? ondire bolalaka bolamukeli na dictionnaire en français hmm? hmm? nayebikutu tootera a dictionnaire en français azalaka nani

bato ya bwanya kutu na congo balobaka francai lokola bino te yoka francais lumumbu azaka koloba escee ezalaki lokola ya bino malekaki bino na bwanya azalaka ni nationaliste mobutu mm? mm? kutu azaki koloba francais yango yabien me ya bino eleki mm? e ka kaka eloko amalonga pe te kaka bafranai kaka mm? bafranais babar nabb bokwele bato makamba mosusu te bidje mpona basort de caution e, eh? na bino bosaleli batu ezalaka nini hmm? ekotongamaka mukolo nini bokosilisa bapon wana mukolo nini ecee eza sécurise nde makambo tolingi toyokateolia babar na babar bobombaka bazezbbam abulnaabulena tikamipesa valeur tika ko defendre zoba wana Rwanda, ya rwande oyo aza tapene na lokolo nayo te katu kantu ka, ka, ka muntu weno ao kaza kajingijingi katatakana kasubime muntu oyo arapelaka zambe pourqui efale nzambe aboma satan depuis ce quand ilvoat kabila mbala moko ide wana elaka ipu ilegete siko yo ozokende kodefandaka se ya moto wanampona nini o parleme esalakiupose ya koservir le peuple bino parleme yaparti prix bolingi badesoude binotmpona nini natuni pespri ya bien sikoyo olingi baudeo te mpona nini olingi nanbadesudeot mpona ninimsal niniosalelibapeupleongoladepuis okoti na parlemen wanalokuta osaleli bakongole nini kaka bafranai kaka bafrancais na ba0z bar bue te soki bokekuna bobandi tala bapapier anuku bala lemabg les 00 bar article bar kaka eloko n a malonga yoso osaleli bakinwa totiekutu mboka totobanana na kinshasa depuis okenda parlema wana eloko te siko lingi badesourdre yo te mpona ninideeo onesdaorchilombo bon, akosala biso pe kaka bag pus azali ndeko na yo boza bana ya kabila binoyons ndenge bozalaka wana pt me ome kaka mponaameme alaisaneti sokipa ude yo abeaapi nevaegrete mabulina nono nboobanikodesudre eh? na yo na ntambwe mwamba na yo na bacorompi mosusu wana badebulone bino badesourdre bino kino ata moko akozangisa pongi na misu te po bake kodesourdre mama mabulana soki pe mabulena eh? hmm? hmm? tomona yo mpe kaka oya kaka mosusu mpe yo emamoi eh, oya kaka bisika outa mpe toyebaka pe te eh? yango bato yango bafrancais bat babotaka nde mapapwa baagle bokitakaaka na kinshasa bu balebo yeli biso baterme sesa

soki aza ka autorité no morale tu nas pas apris comme osi volet akila faute vous avez u 18 ans ya koyekola votre professeur vous a apris donc jose croire ke comte no bankaire etondi et mbongo siko olingi su nini mpo yo oyaki kotravaye mpo na susi ya bakongole te totuna bakinwa bamonaka ta yo yo osololaka ta na bakinwa boye hmm? ozalaka ata contacte na bainwa yo motu otambolaka na mapata yo okende osola na kino azo tambola na se ya likambo nini sikoyo alors zo yo osi oyiba oyo exemple autorité no morale alakisaka yo fanda kalme badebolona yo zala kalme tika ba, makelelo ozotia bato wana paniqu panique batindi yo kende koloba ko bakomi bo, bo kobanga botondaka te botondaka te po biso mpe tolembi bafrançais na bino na yo na bapartenaire na yo na bafrançais na bambongo na bino il est tamps quompuis voudébulone epuis kodésoudre bino kutu mikolo pesi eleki faraki badesudre bino siki pe depuis les 24 no <laughs> batela kimia ndima badesoudre yo

mbako etu eh, ngai mamoluba nalobaki na madresé nano na, na mamo mabulana na biso oyo mabundela janin mpo ayei na basusi ondire mpenza ele touché nafandi mnazwi mwa mikolo na observe na analise na raisoné na rasonée eloko nini ekoki vraimet kozala ezotia mwasi o malalaise namonyango te eh? po mbongo mbongo asi ayibi susi ya bakongolei azalaka nde na susi na biso te sikoyo alingi badesoudre ete mpo na nini poste ana ezaka koko naye ayaki afanda wana ati akokufa to likambo nini nono il est temps kodude badesoudre ye kand on terminera il faut si kodesoudre la présidence peuple bavote motu mosusu ya malonga

Hmm. bokoma kaka bongo boo misusu batelemi na baeglise oh, lesresner le otb badebulonaa batrmp ya bana batu eh? oh, leseresr le otb bazobetaa bana bato baisebese eh? otb bo bolumbu na bayoutbe senr amoni makambo te na biso bakongole tozaka kotbo sener maambo tosalaa ezalaa osusuealobser hmm? antr ae akendaki kosine kuna na reunio yabondoki ya basassin si tozomona hmm? ngo oui, na polele zwaka courage yakolobela roanda atraseries roanda asala contre congolas mukolonini roanda bakofuta 8 millio ya 10 millio congolais bakufa grâce na rowanda ba na bamultinationaux toza na bezoin ya fils du pays unfile du pays oyo pe avoyajaka mingi mpo alelaka

okolobango mokolo nini ozobanganani ki eton matre kitefrey moya olobango ezalaka te eh? ndoki wana ya incirconsis keskilfelaba na kinga kati hmm? bacomte ne bancaire ekozalaka gle mokolo nini hmm? hmm? baaction okokaki kosala tomonaki ya solo oza ndeko na biso oza presidet yango wana uli akofente biso na basote ya bamouton soki ba, ba, pe bachien soki mpe na bachevre epuis hmm? ezalaka unancheve hmm? makambo ya malonga aozo koloba te koka kotia biso baimposition yabuzoba na bato bazo defendre ye hmm? Hmm? bango barwandais soki bamimonake baza na drit kozala bakongole

bolingi kaka tosala bino génoside siko ya solosolo mpo bozwa raison yakolela po ya liboso bosalaki bosa bosa ezalaki ya lokuta biso ntango tokosala bino yango kozala mpenza ya opération bien organisée hmm? retournér chez vous plui la guerre laba bozonga ntuti e o pouvoir au rwanda bozal lisusu na argumant te bosali pata santan na kongo te boyebi exactement douvouvene bolobaka kinya rwanda

mple kesa botika biso tranqille mm. kasai wana mntu msusu ako kokoma president te il faut kaka bato bazanga personalité mm. nde bazala bapresident donc nyapnkasaye avec lamour de sa patrie il faut kaka bakasaya amiyibi nde bakoma bapresident mm. kofingisa bakasaye kookisa bakasaye nsoni banyarwanda fingana e kwenu

Allez, aux yeux changer face au trahir le peuple congolais. Oh, Yosalane Zalaka, la jeune, normalement, Zamoutou, tu avais déjà brisé la Constitution, or, tu prêtais serment pour obéir la Constitution. Hein Ceux qui pensent que ba peuple est normal, il fallait qu'il ba ait devant Parlement. oseustifie na baproponkendakotenir na londreskea ka ba kaka bapalemamoko kakayabtoo aandeneanayobango ode bango ntanokozalaosisi odesude bango e bangoe bazbasde yoaisine nayo yoa bango, bango, ba na yo. bango bokumbani nabanarwanda na bino oiandbokbofannbomisalabin moobauaenabanbnd randb Bye.